Mbuta muntu! Mbuta muntu! Mpo na nini obimi na ntongo boye? Nani apesi ndingisa ete obima na ntongo boye? Mbuta muntu! Okoki kopesa ngai eyano te? Kaporal! Konzi na ngai. Tikela okengela ye. Nakei kobenga mokonzi na boloko. Naotomona mokonzi. Kibangu, nani apesi yo ndingisa ya kobima libanda? O commandant, banda lelo boloko na ngai esili. Nakoki koyingela lisusu na boloko na bino te. Bulangeti na bino yango wana. Soda! Konzi na ngai! Kamata ye, zongisa ye na boloko. Na lotomo na mokonzi na ngai. Mbuta mutu. Mbuta mutu. Oyo kuna mokala na yo te. Mbuta mutu. Mbuta mutu. Okoki kuna mokanda na yo te. Hey, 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 soda, eza mibeko, eza miti, kamata ye, zongisa ye boloko. Nalobi, noki, noki. O commandant, soki yo moko ozali na nguya ya kozongisa ngai na boloko, kamata ngai yo moko ozongisa ngai na boloko. Nake kobenga bamosusu baza koya. Na lotomo na mokonzi na ngai. Mwana na ngai soda. Wayo mbuta mutu. Ngai nzoto elembi. Nakoki lisusu kotelema te. Nazali na bokono. Ozali kobela nini mbuta mutu? Kingo evimbi. Nazali kokoka kotambola te. Bo caporal. Konzi. Tikela kokengela mbuta mutu. Nakei kobenga mokonzi na boloko. Na lotomo na mokonzi na ngai. Mbuta mutu singa tokende na ye na hopital. Eh, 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 eh. Eh, kanga ye minyolo. Noki. Na miso na ngai. Noki. Malamu. Tina makolo. Papa vovendingaku tilama sebendelaku mukiliza lepi na nkhumbi ya Tate, Mwana, Mwanda velela. Amen. Ba papa, ba mama, ba jeune. Tomilungola na kati na monyololo oyo tozali na yango. Mpo ate moto mosusu aya kotongela yo ndako ezalaka mwa pasi. Soko atongeli yo ndako, na kati na ndako wana ozali locataire. Soko yo moko obengi ye nde maçon, yaka kotongela nga ndako wana, nde ozali yo moko proprietaire na yango, pamba te oyo maçon obengi ye akofutama. Soko tojili moto mosusu alobi, ale napesi yo ndako wana, vanda kuna te, mokolo wana ngai nakolinga naya kobimisa yo. Ndako wana ezali ya yo soko ya ye? Ezali ndako na ye, mpamba te alobi ye mokolo mosusu, eh, ngai naza kokanda na ngai na Kisangani, nakei kosala kuna, natikili yo lopango nyonso tu ezali na motu na yo. Soko apesi yo annonce ike ngai naza na kojunga na mokolo boye, okotikela ye ndako ube kotikala kuna na kati? Pamba te ezali ndako na ye. Nzambe Tata, Nkolo Yezu Elimo Santu, totia ye locataire te. Ya solo tomoni ete tozali kodependre na biso moko te. Bosengi bolimbisi oyo tozali kolobaka mokolo na mokolo, bokomona efficacite na yango soko tosengi bolimbisi. Pamba te tii na mokolo mwa lelo tozali kodependre na esika mosusu. Tolinga tolinga te, ezali ndenge wana. Na mosuni na biso, na molimo na biso, tozali kodependre na bato mosusu. Soko tozalaka libre, nde maoyo makosalaka baninga nde biso tokosalaka yango. Kasi lokola tozali lisusu bato na boloko, et pourtant nalobaki oyo alobi, banganga Nzambe balungi na kati na mokili mobimba, bango baye balobi na biso ete, eh bien, Eminence, bobusana te nde bino bozalaka na bino bato ba boloko, botikalaka na kati na boloko na bino 4400 ans. Matuna makendaki na batata wana na bamama, Ei, tosalaka likambo nini ndenge tosi toyebili ete Nkolo Yesu ayaki mpo ate asauve biso? Mpo na nini biso totikali na boloko? Reaction, tala kaka autour de, de vous-même, tala kaka okomona ete luza na bino bato ba boloko, pamba te bozali libre te. Ya solo bozali indépendant, mais vous n'êtes pas libre. Mawa. Lelo 31 ans nsima na bozwi indépendance na biso, me mpasi na biso esili nanu te. Mpasi na biso ezali kaka kenda ndenge nalobaki. Liberia lelo ezali lisusu mboka te, pamba te basi bapanzaka nyonso tu. Okomona mokonzi kuna te. Lobi ete bato mosusu bato bazali kokengela bango, bango moko mokonzi mozali te. Mpo na nini? Pamba te tozali kodependre na bato mosusu. Lelo oyo batata na bamama, mokumba epesamani yo na ngai nde tosenga bolimbisi, pamba te tolinga tolinga te likambo ezali esika wana. Na banzembo nyonso tu nasi naoki ya solo, likambo na biso ezali kokende kaka bi esika wana. Tokosenga bolimbisi mpo ate solo baokela biso mawa, sino tokomiboma lokola basusu, lokola banyama, pamba te tozali kotala te makambo mazali kolekaka. Nalobaki lobi ete malamu nde tobondela makasi mpo ate bookani bozala. Soko bookani bozali te, nayebi te. Totia mabolongo na biso na mabele mpo ate tosenga na Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu, akisa mitima na bato oyo baza kotambulisa biso. Soko boyokani bozali na bango te, bakomemela biso kaka bele makambo na bango. Ale tosala boye, biso mpe lokola tokomi na biso lokola basusu, tozali na position te. Tobanda komiboma awa, bango bavandi na bango. Tobanda komiboma e ndenge ezalaki na Liberia. Ebie banda ntango wana kobusana te. La nouvelle colonisation. Coloni oyo tozalaki na yango ndenge tomoni na bajeteki basali solo mai na miso. Soko natali ndenge bakangaki papa, ndenge basalaki papa, c'est-à-dire nazalaki lokola moto ameli soko eloko nini. Mawa esali ngai makasi. Ezali théâtre, kasi ndenge ngai namoni naki ndenge banyokolaki biso. Tozwi indépendance le 30 juin 1960, kasi ti lelo bato bamoni biso kaka lokola biloko bizangi ntina. Mpo na nini? E, tosi tomesani conduite na biso. Il faut moto mosusu adicte ngai: sala boye, alors ngai nasali; luba boye, ngai nalobi; boma motuki, ngai nde nake koboma ye, pamba te nazali na motindo oyo yanga moko te. Moto wana soki alobi: ale lelo ngai nalingi yo lisusu te, asala boye, eh bien asali yango ndenge elingi ye. Bokonzi na biso wapi? Indépendance na biso wapi? Tozali kaka ti lelo na minyorolo ya Satana. Tosenga bolimbisi, tomibongisa. Maoyo bateyaki biso lobi na maoyo bateyi biso lelo. Izikia, Izikia ndenge baokelaki ya solo, pamba te abebisaki, azwaki mpasi. Mpasi wana azwaki mpo na ntina na etumbu oyo Nzambe apesaka ye, pamba te abebisaki. Biso nyonso tozali awa, tozali kaka bato mabe. Tosenga bolimbisi. Tokokaki tata pasteur ateyaki biso malamu mpenza. Tosenga bolimbisi. Tozala bazoba, tozala bato na mayele, tokangama liboke, tokangama liboke mpo te tobongisa. Soko tosengi bolimbisi, nsima na bolimbisi solo makambo na biso mabongi. Mutu mwindu banda ntango wana bakomona nde ya solo azali mutu. Mais sino lelo, malgré l'intelligence, malgré basavant na biso, kasi nous continuons à dépendre des autres. Malheureux de le dire et ezali soni, mais tosala nini? Tosenga bili bolimbisi. Soko tosengi bolimbisi, nsima na kosenga bolimbisi na biso, rien à faire. Ngai nabandaka kobongisa pa te tobongisa bajeune na biso, baoyo babumbani, basava na biso batundi esika wana. Banda 63 nazalaki kobongisa. Soko natali, eh bien nabongisi po ate bopesa ndakisa na ntango ezali koya. Lelo oyo, le 13 octobre 1991, bamama, batata, le 22 na sanza eleki nalobaki ete tokomi na carrefour. Carrefour wana, attention, okooka kobengama ya ndenge na ndenge. Banani bazala kobengaka biso? Tala kaka esika yo ozali, yaka pai pai na ngai awa. Vraiment, ça va kuna, kokenda te. Eh bien, yo soko odiscerne te, okamati nzela olandi, okoki kokutana likambo mosusu. Yango wana lelo na carrefour biso tozali. Attention, attention. Nalobi yango na le 22, le 23. Tala makambo azalaki. Ya solo, Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu abatela biso. Pamba te ezali kosala nga mawa tomona kaka ete tozali kotambola kabele boye. Mwana Papa Simon Kimbangu, zala na esika na mbuta muntu wana ikizikiya. Mutu wana asengaki bolimbisi, Nzambe abakiselaka ye mibu. Biso nyonso tozali na bokono. Moto ya malamu azali awa na kati na mokili mwa biso te. Botongeli nga ndako ndenge bolingo na bino ezali. Papa Fwambanza soko aye lobi tokoki kobongisa ndako yango abien. Nakanisi na kati na poso oyo ndako nakenda kokota kuna mpo ate nasepelisa bino, pamba te ndako wana ezali ndako na ngai te. Papa Simon Kimbangu azalaki kolala na libanda ya esika wana ntango azalaki mwana moke. Nalobaki ndenge ntango bapeselaka ngai lopango wana na 48, batata bazali awa baoyo bakendaki kosala mosala kuna, bango bamonaka esika wana nde ezalaki mabe, ezalaka depotoir moko monene. Mai mazalaki kobima na mabele kitoko. Soko bake kokata banzete kuna na Selembao, zala kobengama ntango wana Sinalco, bakumi wana bakitisi banzete, basukuli mai, bafunguli basardine na miloko ndenge na ndenge bale, babwaki babwatu, bake komela mai, ale bakamati nzete na bango baye na Kisasa. Ntango tomonaki yango, ebie esalaki pasi. Ah, mais mpo na nini ye gouverneur apeseli biso lopango esika mabe boye? Soko nalingaki nde etekamaka nde kodoka kosumba esika mosusu. Kasi natalaki nde esika tata na ngai alalaki, nalobi natikali wana. Lelo oyo botungeli ngai kabakata ndako. Kokanisa te nde bato nyonso baza na esengo na ndako wana. Bato balingi komona ndako wana te. Lokola bosi bopesi yango na papa, ya solo tokenda kokota avant nde papa Mfombanza ajunga na Nkamba, ah bien tosi tokoti na ndako wana malgré posa ezalaki, ah, malamu nde tozela papa kulutu. Kasi tolingi nde atikala mwa mikolo kuna, biso tokenda kofungola yango ezali kaka ye. Tolungwa na kati na bandako oyo ya kofutila. Moto mwindo akomi na pasi. Tala kaka na makambo aza koleka na kati na Afrique. Na Afrique kaka te. Nalobaki soko tokei kuna na pai mosika kuna okutana kuna na Haïti. Ba Haïtiens lelo moyen te. Batata na bamama tomibongisa. Tozala prêt. Likambo moko ekosalaka ngai mawa. Tobusani nde ngai nazali responsable, Bobe azali responsable, e tokamata tata surveillant azali responsable na mosala oyo epesamani ye na Nzambe. Nalobaki ete to minimiser mosala na mutu te. Tozala solo bana oyo to creer unite moko ya ndenge mosusu. Pamba te tango wana soko totuti libondeli, Nzambe abukeli biso kaka sous le champ. Nzambe azalaka mosika na moto te. Nzambe azali na biso esika nyonso tozali, pamba te ye ayebi malamu nde asalaka biso na lolenge na ye. Yezu aye kokonfirme, alobi na biso ete bato mibale misato soko bayangani esika moko na nkombo na ngai, nazali. Tozali awa de milliers. Tozali awa des milliers de bato. Donc soko totuti libondeli, biso nyonso tozali motima moko, sur le champ réponse eye. Kasi likambo nini ezangi biso? Bolingo.